Oui, ma tata, ma maman, ma restant combattant, ma mbote nabino. Bande konaye kotika message oyo epayi ya mutu oyo aza na chaîne soki tozalaka wapi soki tosuka wapi. Chaîne oyo ya bakolabo. Chaîne oyo ezoteka peuple congolais. Chaîne oyo ekoma ko signaler ba congolais bisika nyonso bazali. Chaîne wana oyo soki tosuka soki tozalaka wapi soki tosuki wapi. To yebite papa wana wapi auta. Foto identifiye. Foto luka Roger Lumbala aye bisabiso soki azwila ye wapi. Tozo comprendre yete. A koma ko diabolize batu nyonso na Congo. Akoma kolandila na biso ba diaspora ya libanda alongwaka Kinshasa po kaka aya awa aya kosomba ba mosusu komi Congolais azane peuple moko basombaka ye facile yango tozomona azosomba batu nyonso surtout na Bruxelles yango toye kotikela ye message ya mbala oyo. Soki olobeli makambo ya mfumu mwandane nseni tokolandela yo tokolandela yo ya mbala oyo ero yaki soki tolupaki yo po bato tocelaki motema tozala place moko elongo ce sont des kolabo bayaki te me biso tozalaki pre nga nazalaki pre na baninga nanga tozalaki pre pour bonsoir, pour nga moutou na benga ki mou kebayi. Ngayi, na benga ki ye. Ozala ki lokalize. Mais batou, oyo to tchela ki elikia to kende. Pour bonsoir, lumbe lumbe, bakulabo. Bakongole kakabouye bakulabo. Ale yambala oyo, bisonde bakongo to kusimba yo. To lingi susu ba asosyasyon ya batou mou susute. Biso kakande bakongo. Toza pre. Tozo koyoka yo. Tozo landela yo. Loba mabe ya longi. Loba mabe ya nkaka ne mwanda nintini. Ndenge ozo loba kana sheni na yuwa soki to suki wapi, soki to zalaka wapi, obotu na honorable, mfumu mwanda nintini ayebinga. Ako yebe la yu wapi, yo yebi ne mwanda nintini, ako tangi sa yo. Ye, mutu oyo yozo lobe laka. Oyo yozo ko diabolize. Oyo lingo komisa ye tout à fait papier hygiénique. Mais tozo peso mis en garde. Wana idoli na biso ya ba Congo ye. Donc yambala oyo. Soki susu to yo ki yo. Toko zela batute, toko zela batute. Ke oba bikolo mususu ba ya. Non, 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 non. Ekolo moko ka eko simba yo. Biso ne siko yo. Ekolo moko kaka eko simba yo. Nde biso ba ye yo. Oyo deja toza pre. Yango to eko tika message oyo epayi ya Roger Lumbala. Fo a identifie yo. Fo apesa biso biografi na yo. Wapi owuta. Yo, wapi owuta. Po tozo yeba biografi na yo te. To mona kaka mutwa bimi pa. Yo natangwa kishasa ozalaki. Natangwa kishasa ozalaki. Ba Kongole mawa. Mutu oyo pena uti Kinshasa pe aye asale conférence de presse pe bokeyi. Nini ya koloba na kati. Oyo eko change mboka wana. Nini si asali. Papa wana soki to suki wapi soki to zalaka wapi. Nini si asali na Congo. Toye baka ye. Batanga ba journaliste na tango wana. Batanga ye. Ba swadiza ba journaliste les investigations. Investigation nini azoko sala ti lelo. Akoma ko sala investigation ya peuple congolais po aketikaka epayi ya ba aner aza collaborateur ya aner aza kolabo ya aner yango te ko pesa yo mise en garde er boyaki er na o mususu wana mukongo ya zoba soit disant ke ye mutu mayele ne aza zoba aye akomo finga mutu moko afinga ki mutu ango pe aboyi ko répondre yo wana matali mais soko finga ki
biso ba Congo nde tolingaki kozwa yo en charge po tozala ki prêt biso nga mutu na benga mukebayi bozala ki bien localisé ma bende ba Congolais ba kula bo bozala ki bien localisé po to sale la bino plan to tchaki ma kokinyonso en place batu oyo to tchela ki elikia ba ya to sangana po to récupérer bino ba kolabo ce sont des collabos kon ba Congolais baza corrompi. Yango tozo yebisa bango mboka wana ba ko libere yango na ki kolabo boyete ba Congolais bo landanga na bokebi ki kolabo foto tika foto sala unité kaka moko foto linga na poto libere mboka wana soki na ki kolabo kaka lelote lobite gero ekozala musika. Voilà. Yango to eko tiki la yo message. Oyoka kindenge mvwe mba yebisa kiyo. Makambo wa Bakongo. Makambo wa Bakongo. Ya Congo Central. Kasangulu. Bandundu. Congo Central. Izakaka. Mboka. Province moko wana. Yango wa yebisa kiyo. Oyebi elokote. Yango wa talisa kiyo. Oyebi elokote. Mvwe mba talisa kiyo ba. Ba vérité nyonso ke oyebi elo kote to yebi te wapi outa oye ko tcha ba peuple congolais na éperdement moko oba oyo bazo landa yo to zo comprendre te nini yo zo loba oyo ezo la musa peuple congolais nini ezo loba nini ezo loba yo oyo ezo la musa peuple congolais nini peuple congolais bo landanga na mokebi conférence de presse oyo soki tozala kawapi soki to suka wapi nini akoloba ye akosala nini na Congo nani si a aidé na Congo nini si a sali ba kolabo minene bazoya kosala bino ba pêche ba pêche kabino po ba kumbela kabino pa nani pa ba kalef likamunde bozobosana yango ya mbaloyo to ikotike la yo message sakanela ba bikolo mususu sakanela ba bikolo mususu to yoka yo oloba ndozi ya longi ya Congo yinsa tufoti kulanda yinsa vo sakanenge ye po bobenga biso bazombo to saka bazombo te bobo sana adresse to saka bazombo te batu ebele ofinga batu bo baza bazombo to saka bazombo te to saka Congo to saka Congo biso to koloba ba bikolo na biso te to saka Congo yango te ko tikolo ka message yinsa sakana finga dia ka mfumu mwanda ne ntse mingeyi finga vongeye mwana yakala wena finga sto kusongi na kebeto ba Congo twena kebeto ba Congo vuimba atalisi onyonso nyonso atalisa kiyo. Donc Roger Lumbala fo apesa biso biografi na yo. Roger Lumbala fo aye bisa biso wapi outa po verite na yo si to yebi yango kon olobaki to komi na moma ya verite. Et voilà, vérité na yo si to yebi. Boza na bino ba kolabo, bozo wuta ka Kinshasa, po boyaka ko somba ba Congolais, ba oyo baza frako, ba oyo baza ba lemba, ba oyo bazo ko kelela, bangonde bozo zwa. Me yambala oyo tozo loba, sakanela ba dikolo mususo, soki kaka, olobi kombo, kombo ya ne Congo, longi ya Congo, ne mwanda nensemi to kolanda yo. Pour vous, m'atalisa kiyo. Erazana boloko, atalisa kiyo. Vous, m'a, tout n'a qu'un vous, m'a makambu. Ton vous, m'a yebisio, na yebite, to solo la bien. Atalisa y makambuana. Un collabo, jamais koutou ako loba makambuana. Babouya ki kope sa y place. Bino tout bo linga ki, longa kongwana akoufa, mais oyo bozo raisonne pour na ye, zéro. Etikali zéro. Toko la ki sabino, tradition ya kuna ba sakana kana yangote. Sakana na ba tradition mususu oyozo sakanela. Sakanela ba leader ya bikolo mususu oyozo sakanela. Ndenge Daniel Safuwana mukongo ya biso soki to yebite ba bunga bunga banzela ba soki kota
ba groupe mususu oyo ba yebeli mabumune makolote aye na poto azo finga papa wana oya finga kisoki nani wana papa ngwa répondre te soka finga kinlong ya Congo biso ba Congo tulenki to zoyer en charge to to zoyer en charge bino soki bobunga ki to bunga ki bino pona ba kolabo na bino mais biso biso to loko to loka to lokala bozala ki déjà localisé to lokala sa ki bino déjà yango te ko tik la yo maloba oyo donc yambala oyo sakanela ba leader ya ba région mususu sinon ba leader oyo ya ba Congo ya Congo central ko mekate olobela makambo ya Simo Kimbangu olinga kiso olobela makambo église kimbangiste oyebi yango te nkusu yo yebi nkusu nkusu wana wana ozo lobela oyote oyo auto lobake président oyo aza président bilaka oyebi nkusu oyebi yete olingo tia nkusu ke ye aza kimbangiste plus plus oyebi yete ale tozoye kopesa yo mise en garde yo soki tozalaka wapi tosuka wapi ya mbala oyo po eyoma mususu ezoya kosaka na kutu te comme yozo mimona yo mutu atembe ya mbala oyo biso nde ba Congo tokozwa yo en charge tokozela susu ba soi-disant te biso nde ba Congo tokozwa yo tokozela susu ba soi-disant te après tokubenga Roger Lumbala a expliquer biso soki azula yo wapi soki wapi outa voilà yin sa vo mekene kwa beto ba Congo dia tukudia kabula tuku kabula tufuna kutuba muna nzali ya luozi tufuna kuvidisa kuna kimbemba voilà kumwanda kwa ndame kuna kimbemba sito kusito kutuba muna nzali ina muna sito kukangila yango teko tika message opa bandeko na biso nyonso ya Congo central bokenda kasusu na mission oyo soki to suka wapi soki to koma wapi mission wana eza mission ya ba kolabo mission wana eza mission ya ba kolabo minene ba oyo bazoko bomisa peuple congolais na kati ya Kinshasa tina l'est partout voilà donc na suki si wana